Omabele di mame, omabe mamalele, ofinga aigle, okotya monoko na balabala awa te, baza bana mabe bana cangwe, toke omamale mamalele, omabele di mame, omabe bana cangwe, toke ofinga akaye angaye obakofinga bakolemba biso kaka na badide obakokende bakosonge biso kaka na fayulu toke ofinga aigle otonga aigle biso na bango Bandeko ba congolais toboyi boye mboka eza ya banguna te mboka eza ya banguna te bozokosa ba M23 nde babomaka lelo tomoni eza ba M23 te eza ba milice ya udps Eza ba milice ya udps. Mokambi ya udps eza nani? Ezali Felix Antoine Tshilombo. Bandeko na ngai, ba peuple congolais, mwana mboka Martin Fayulu Madidi aza etranger te. Ye wana bazokende koyamba ye. Bomoni ndenge nini ba force du progrès, ba rebelles ya Republique democratique du Congo, ba assassins, babimi ko assassiner, babandaki kokata Bake pa Moïse Katumbi bakati, bake pa Franck Diongo ba intimide, babandi kopasola biloko ya bato. Franck Diongo abima pe asala lokola bango, baye ko intimide ye na ndako. Toza na insecurite likolo ya makambo oyo, insecurite ezali affrontement. Bango bake kosala nini? Baza na messe na bango, baza na messe na bango na palais du peuple, bakende kosambela ba soutenir Ngobila aza na messe na palais du peuple. Bake kosala nini bisika biso tozosala meeting? Peuple congolais reveillons-nous, toteleba. Totelema, tango yango oyo, tango yango oyo ndeko. Oh mama Oseya azobelela, tozobelela tongo midi pokwa. Bino moko bomoni ba ndeko na nga, bino moko bomoni tokoki kondima eloko ya boye te. Toza bawumbu te na mboka na biso, toza bawumbu te. Popo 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 popo, bolamuka, botelema, tobeta basani kelelo, toboyi eloko oyo. Congo eza ya biso nionso. Tout congolais aza na droit ya kopona mutu naye ko se manifester. Toboyi kufa, bomoni nde babomi bana, bomoni nde bazokisi, bomoni nde basali. Ndeko na nga bozwa video urgent urgent alerte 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 tango bozozwa video oyo ba ndeko na nga bo partager, bobenga batu. Congo rebelle cote ba rebellion, ba rebelle ezali. Biso nionso totelema tomibongisa po ete tobunda. Eza temps totika boye te. Mboka eza ya Felix te, mboka eza ya bato ya udps te, mboka eza ya ba du progrès te, ba assassins, ba rebelles, ba kuluna oyo bazo boma biso, desordre securite eza cause par l'udps. Musala oyo basaleli biso yango oyo, botala nde babomi bana, bozwa video oyo bino moko bomona nini ezo Toza na devant aéroport ya Ndjili, force du progrès udps basangani na la police nde baatake bato baye koyamba Martin Fayulu lelo samedi le 16 mpo atokende na meeting na Saint Therèse. La police azali complice. Hôpital ndeko awa bakende na hôpital noki. Vous voyez ici ce qui se passe ici na Sainte Thérèse. Toye koprendre monde entier à témoin na oyo na oyo UDPS azali kosala na oyo force du progrès aza kosala bomoni bakati loboko ya moko ya bamilitaire ya témoin. Merci. Nanga bomoni sans commentaire. Wana boyoki Epenge azolela, azolakisa ndeko mboka nini oyo, mboka nini oyo, etat de droit. Papa Tshisekedi alobaki etat de droit, etat de droit wapi yango, etat de droit wapi yango? Tozobongisa Congo, tolingi bosolo. Oh Kabila ndoki, oh Kabila mutu mabe, botala bandoki bango oyo. Kabila asalaki pe boye te, Kabila pe aboma biso ya pwasa boye te, Kabila abandaki koboma, aboma boye te. Bomoni bino moko assassin. Ba envieurs, ba rejouisseurs, bato oyo baye na libungutulu mpo na koboma Congo, baye kokabola Congo. Ndeko na nga, soki botiki boye, boyeba ke tokokima mboka. Soki tobundi te, tokokima mboka. Bino boza na ba moyens, bosunga biso. Bana Congo botelema, bilima botelema, bankoko botelema, mvuluzi telema, kimbangu telema, ba patriarches biso tozobunda etumba ya liberation. Ndoki ya Congo aye kokale, aye ko intercaler. Alingi tokufa na bowumbu, akabola mboka na biso. Alingi bazwa mboka na biso. Alingi balkanisation ya Congo. Biso tolobi NON, tokobundela mabele ya bankoko. Mabele, mabele ya bakoko, biso tolobi tokobanga eloko te. Mabele, mabele ya Kimbangu, biso. Yesu mokonzi ye Yesu mokonzi apesi biso Fayulu e Yesu mo, na Kongo nani mokonzi ye Yesu mokonzi apesi biso Fayulu e Yesu mokonzi soki Fayulu te tokobomana ya mbala oyo soki Fayulu te tokobomana ya mbala oyo soki Fayulu te to yo finga aigle otonga aigle likambo te biso na bango na elektio emame ya imame bokomona ye ya imame moto pamba bofinga aigle botonga aigle lik eloko nini esilaka te soki oza malamu okobanga mpo na nini soki osali malamu okobanga mpo na nini vote fayulu vote fayulu vote eloko nini esilaka te eloko nini esilaka te toyebi makambo oyo bozosala tokodenonse yango tokokufa te kongo eza ya biso kongo eza ya bana na biso kongo eza ya bakongolais bakongolais botelema bakongolais botika likambo te bozala contre te o oh, fayulu boye o oh, fayulu boye te eza nde bakosala bino nyonso bakosala bino nyonso nauti koyebisa bino nayebi te soki emission yango ekoti bakosala bino nyonso ekelanto afokele moto moko mama jawa salama alekumu na bamizima na ngai nyonso epai bozali botelema bobela ala botelema mboka na biso ekokende te bino bato bosambelaka kimbangu botelema bana jésus bana oyo basambelaka mama marie botelema botelema bisika nyonso bozali oyo oh, bacroyant oh ba orthodoxe oh ba musulman oh ba kimbangiste congo nous appartient botika koteka mboka botika koteka mboka oh ba protestant ba catholique oh ba église de réveil botika koteka mboka bozomona nde bakile ba congolais ezokule bozomona nde bakile ba congolais ezokule biso tozobelaka nzambe alola nzambe alola nzambe akela congo nzambe apesa biso bozwi akondima te tosouffrir akondima te tonyokwama nzambe ekomi ngonga na yo telema nzambe alola telema osalela biso bikamwa bakongole bakufi lokola banyama bakongole baza na esika kokima te na mboka na biso moko tokomi bawumbu joseph kutu nde batekaka ye nzambe bateka joseph na libota na ye me biso tomitekami na kati ya kongo e tokomi bawumbu na kongo e totekami na mboka na biso moko e bakangi biso bawumbu na mboka eloko esalama te bakongole na mboka na bango moko bazokoka te bakongole na mboka na bango moko baliaka te baza na mai te baza na courant te baza na kolia te bana bazotanga te plus de 7000 bana batanga te etat civil eyebi bango te mpo baparent moye bakende koenregistre bana eza te bana bazotanga te plus de 23 millions de analphabète na kati ya république démocratique du congo nini na mboka oyo mboka etondi kita mboka eza na bato ya mayele bato bazosufri bana biso bazotanga te baza bailetre toboye nzambe eyaka ye kongo ya bakoko e tosali nini na mboka na biso e tosali nini e toyiba ya nani e kongo e kongo liseko esalama kongo letelema kongo lekolala te kobanga te ekufa bato etikala bato nzambe etelema na kongo nzambe tozobelela yo nzambe abakoko na biso nzambe na biso papa yo oloba soki tose repentir yo okosala tozongi epa na yo mokeli yesu e yesu e oyebi kongo te yesu oyebi moko te yesu yo opesa biso kongo ondima tobokola bakongolais nzambe ebela richesse opesa bacongolais souffrance ya lolenge nini nzambe priere ya bacongolais ekomaka epai na yo te papa olobi ata moyengebeli moko soki abeleli oyo okosala olobi ata moyengebeli moko soki abeleli oyo okosala namoni priere ya abraham nzambe aza kointercede mpo na lot yo oza wapi oza wapi oza wapi souffrance oyo nzambe oza wapi felix okela biso wapi Felix biso tosali yo nini? Felix bakongole basali yo nini? Felix bakongole basali yo nini? Eh Nzambe alola. Kongo boye te bana biso bakufi lelo. Bana bakufi lelo. Nzambe makilo egangaka te. Oyo egangaka eka ya bel Nzambe. Ya bakongole egangaka te. Ya bafiole. Nzambe tala bana bitikola est. Bazotanga libanda na sanze te. Nzambe bakongole bakoma banyama kolo. Bakongole bazobika lolenge nini? Nzambe alola tobelaka yo te papa. Papa tozobela yo te Nzambe. Katela biso likambo oyo. Nani mokonzi ye Yesu mokonzi apesa biso fayulu Yesu na Kongo nani mokonzi ye Yesu mokonzi apesi biso fayulu Yesu mok o oh, Yesu yo nde mokonzi ye Yesu mo papa opesi biso fayulu Yesu mokonzi nani mokonzi ye Yesu mokonzi apesi biso fayulu Yesu mo na Kongo nani mokonzi ye Yesu Nzambe alola toza basumuki liboso na yo toza peto te kolo tokokoma mpe na esika na yo te ya bonzambe. Kasi mawa na yo na kati ya Congo. Fayulu ye wana mwana na yo opesa biso. Fayulu ye wana Nzambe. Papa basala ye mabe te. Basala ye eloko te. Makila ya ba Congolais etangi na bapota na koboma. Nzambe alola retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Bino ba du progrès. Bino ba du progrès. Armée rouge ya Kabila wapi bango lelo? Armée rouge ya Kabila wapi bango lelo? Ba beret rouge ya Mobutu wapi bango lelo? Mobutu alobaki na tiaka mayele na nga na ba beret rouge wapi bango lelo? Ba soda ya Kabila wapi bango lelo? Bino nde bokotikala seko na seko boza komitonga lilita na bino. Kongo eza mboka na bino, Kongo eza mboka na bino. Bino mpe bozo souffrir, tala lolenge boza bato ya babangi, bato ya milangwa, ba delinquant, botangi te. Souffrance wana ezolobela bino eloko te. Botala ba vie ya baboti na bino, soki réellement bozalaki malamu, est-ce que mutu moko akoki kodomine bino asimbisa bino machette? Soki vraiment bozalaki malamu, mutu moko akoya apesaka bino bangi na lotoko mpo apesaka bino 100 dollars mpo bokoma ba criminel? Mutu moko akozwa bino kaka bino batu oyo bokoki mpe kosala lobi mpe bokokoma ba président de la République. Tozobundela kaka Kongo ebika. Bozoboma bandeko na bino, bazotelema, bazorevendiquer ba droit mpo na bino. Bino bozomona souffrance te. Lobiko nini boza nango? Bandeko na nga, baza koutiliser bino na mabe, baza koutiliser bino na mabe. Botelema, bose révolutionner. Vie wana eza ya bino te. Vous êtes des Congolais, vous méritez plus mieux que oyo bazosala bino lelo. Bazotorturer bino, bazoloka bino, baza koassassiner bino. Koma bazokotisa diversité entre yo na ndeko na yo. Moto oyo ozokata aza ndeko na yo te. Bongo lobi yo soki bakati yo, yo milobi yo oza soki arabe, oyo milobi oza soki américain. Yo so omoni américain alobi azala Congo, oso omoni un arabe alobi azala congolais? Mpo na nini bino bozalaka koenvier ya bato? Mpo na nini bino bozolulaka ya bato? Sino te bato bazoya kolula ya bino, bazokotisela bino distraction, division. Ekozala ya congolais te. Mobutu akufaki, atikaki unité. Yango tolobi candidat na bino moko ya unité nationale, candidat na bino moko oyo akotya kimia nga eza Fayulu. Na yo oyo oza du progrès lelo, bapesi yo délinquance, bakomisi yo moto ya lotoko. Ata bapesi yo moto, eza vie na yo te. Ata bakomisi yo nene, eza vie na yo te. Baza koutiliser bolenge na yo, baza koutiliser jeunesse na yo. C'est la sorcellerie. Bamama ya bana oyo bazwa bana na bino mpo bakóma bakulu na bino, bozosepela lelo. Lobi vie ya bana wana ekozala nini? Kongo aza na besoin éducation na bango. Plus de 700 bana baenregistrer bango te, état civil eyebi bango te. Bana na batangaka te, eza souci te. Boza na souci bodécouvrir makambo esalama na mboka te. Plus de 23 millions de personnes baza baanalphabète na mboka ya Congo. Est-ce to ya bongo ekoki kozala? Nzala ya lolenge nini eza na Kasai? Soki bango mo Bakasaye bazotelema, bazobunda na Mbujimai, bazotumba, balingi na bango te. Ebongo yo Kinois, Kinois nini yango andima bautiliser ye boye? Kinois nini yango alingi azala délinquant ya modèle oyo? Bino moko bomoni, monde entier bomoni oyo ezokita na Congo. Oyo ekomi ntango lokwa ye Félix alobaki guerre civile, lokwa Félix aproméditaki guerre civile. Bapeuple congolais, biso mpe tokomatelaka nzete oyo azomatela. Mutu moko aza fort te ke congolais, mutu moko aza fort te ke congolais. Peuple aza arme oyo batumonaka ye te, peuple aza arme oyo balukaka ye te. Peuple congolais, peuple congolais, biso nyonso nsima ya Martin Fayulu. Vote Martin Fayulu, vote utile. Ye nde mobikisi, ye nde mosungi, ye nde mokangoli. Toza na mutu mosusu te soki eza Fayulu te. Nabeti mbela, nabeyeli bacongolais, bino boza bisika nyonso, bandeko na biso, totelema lokwa mutu moko, tosoutenir. Bomoni Congo, virage nango ekei. Na bandaki koyebisa bino, bobandaki koboya. Lelo bino moko bomoni. Biso nyonso ndenge tozali awa, toza kaka bacongolais. Tobundela ekolo na biso. Na boye nde tokokoba ntina suka na Sainte Thérèse. Tokokoba. Ntango tosengaka bino lisungi, bopesaka. Ntango tosengaka lisungi, bopesaka. Boyeba ete soki torater virage oyo, biso tokobima libanda ya mboka. Bozomona nano toza na kati ya campagne, bozomona makambo ezosalama. Ebongo bozongisa Félix na ebonga, liwa na bino ekoki. Tala maltraitance, tala gouvernance. Oyo n'est pas plus que Mobutu, oyo n'est pas plus que Kabila. Boenviaki nde Kabila, boenviaki nde Kabila, boenviaki nde Kabila. Yango nalobi biso nyonso nsima ya Martin Fayulu Madidi. Kabila azalaki mabe te. Kabila asala biloko te. Kabila atikela bino indépendance. Kabila atikaki baavion, Kabila atikaki bambongo, Kabila atikaki biloko. Mais nyonso tozomona bemelio, eloko moko ya malonga te. Bongo ata deuxième mandat yango bazwaka yango ya koboma peuple boye? Deuxième mandat nde bazwaka yango ya boye? Biso tokopesa te. Tokovote Fayulu, tokovote Fayulu, tokovote Fayulu. Popo popo popo. Lady mame, oh mame, mama lele, toke, oh finga aigle, biso na bangone, oh mama le, mama lele, oh mama le, mama lele. Omabele di mame, omame mama lele, ofinga aigle, okotya monoko na balabala awa te, baza bana mame bana chambwe.